Dadi eye na masolo ya bien. Merci de partager l'émission. Soki omoni yango, soki oza abonné na biso te, abonne-toi. Kanga Dadi, Kanga Dadi, idéologie ya sika ya ye moko Papi Geni. Eh, azalaka moninga na bino pe te depuis kala. Azalaka moninga na yo te. Azalaka moninga na yo te. Papi Geni, tolobela vie. Oyo nyonso aza na besoin ayoka masolo ya bien, kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobela Vie ya ye moko Papi Gene, ceinture noire, 12e dan en esprit. Kanga Dadi eye na masolo ya bien. Voilà, okoti ya benda kiti vanda tosolola. Ah, soki oza na mosala naza koaccompagne yo, zwa kaka bacasque to baécouteur tia na matoi. Naza koaccompagne yo te, na suka sanza mpe omona mona rien, mais naza koaccompagne yo. Tia mpe na casque parce que faut yoka biso mpo makambo ota mosu ekoki mpe koteya yo. Soki eteyaki l'autre, pourquoi pas toi? Voilà, merci na bino baoyo boponi Kanga Dadi, pas comme les autres. Kanga Dadi, une émission pas comme des autres. Et ezalaka wana, on va pas se fatiguer, sauf l'imprévu. Imprévu ezali, hein, boyebi toza na bana, toza na nini, faut bima, faut kende boye, mais à part ça toza na bino. Frigo na biso eza plein, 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 ezo continuer kaka kotonda, mais tobimisaka mpe kaka malembe malembe. Normalement mpenza na stock oyo towana na frigo, tokosilisa, c'est-à-dire tokotiaka ata 4 par jour, mais temps eza mobulu. Comprenez, eloba nango Kabila, comprenez ma passion pour le Congo. Donc Mobutu alobaki, comprenez mon émotion. Donc pour comprendre Hermoawa, on a des on court de gauche à droite, faut landoke aussi moi boye awa très bientôt nazobima lisusu. Faut que surtout makambo ya bana nde. Zala responsable, zala responsable ya malamu. Nena rappelé na bato oyo bazalaka na intention ya kofinga. Vous savez déjà, un mafinga déjà ekama moto na nzoto te. Vous comprendre, mafinga, moto oyo afingaka bato, yebaki moto oyo baza kofinga, so baofinga pour quelque chose, pour un but eza mpenza, c'est-à-dire pour cause moko eza mpenza normal, kobanga te. Ntango bazofinga wana, seke ekota ekota. Donc percé, soki ofrappaki na hésitation, soki ofrappe mpena avec précision, omonaki après ils vont se fatiguer. Biso tobanda tolobela vie oyo bafingaka biso. Mwa moto mosusu mpena afanda bo alingela yo budo, c'est-à-dire na motema nio mabe aza nango na kati, motema mabe oyo aza nango na kati. Donc ezosuka mpa na ye te. Donc ye soki amoni elongi no kaka boye, il faut finga yo. Mais soki toyalaki bato oyo tolanda makambo wana, omoni déjà na mitu na biso totia déjà ke kutu soki ofinga na osepela. Une fois nasala émission mona Vital Kamerhe, nayoki moto azoloba, abi ah, abi ngai alingaka balobela nkombo na ngai, surtout na ndenge mabe na ngai, surtout bafinga nga. Soki baofinga ngai nde namona apenaki non kabia bon, oh, yo ndima abi abi oboyo banga yango. Donc kofinga esala nango eloko te. Soki ofinga, finga na yo biso, mais biso Kanga Dadi toujours. Merci Nzambe opesi biso Kanga Dadi oyo ezokotela ba innocent. Moto moko ayebaki likambo te, moto moko ayebi na eloko te, balatisa ye beurre, mais lelo oyo grâce à Kanga Dadi apesi biso masolo, tobeti ntan makambo esimbi. Et rappelez-vous encore, on n'a pas besoin, il y a deux, il y a 10 personnes batala biso. Ça va venir avec le temps. Quand les gens vont vraiment comprendre notre souci, notre démarche, je crois que makambo mosusu Ekoya sans kosala effort. Ah, tobengi bato te, tosenga na baoyo ya biso partager. Moi partage wana. Bosabone na Tolobela Vie officielle. Eh. Oyebi lobi ndeko moko abenga obi na nga papi kena otala émission na yo kutu naza na madame na ngai. Alobi ah, c'est bon. Po ya d'autres émissions oyo okotala yango na mwasi même même na mwasi na yo. Siko bana na yo bana biso baokola baoyoka makambo nyonso tout. Donc il faut botalaka ba place oyo bokende, il faut botalaka ba émission boza ko voilà kosala erreur te parce que bana bayoka lingala ke baotala osimba telecommande ekomi na retard bani esi ebimaki mwana capte yango bien te po bato wana bamite ya mabe ayebi na ye tellement aza bongo ye tellement ta mosusu na vanda na, na bana na ye te ta mosusu na vanda na mwana na ye ata moko te azala mawa na mawa bana baninga te kanga dadi kanga dajo tokanga kaka na ndenge na biso tokoki kaka na ndenge na biso. Voilà, rappel eza que on n'a rien à prouver, plus rien à prouver parce que ba preuve tout tosala yango awa eza kanga dadi kuna ezala tolobela vie. Soki oluka biso na preuve landa biso na tolobela vie, mais awa tika biso na kanga dadi na biso kaka boye kaka boye. Alors kozonga mwa nsima moke avant tobeta sujet ya lelo, nsima na biso ya moke eza nini? Hier tolobelaki sur prophète ekobiste. Makambo tolobaki namoni mpe ba commentaire mosusu bato mosusu bakomi moyen topesa bato mosusu mpe gaz ya te, ça sert à rien. Mais mon frère, ma soeur oyo okomaki ba commentaire bake, nous on va pas se fatiguer. Moi libala wana, omoni libala wana oyo prophète ekobiste abomi, yebaki neti nga boye na otika na nga te, nga na otika na nga te, na otika te. Mpo na minute oyo toza na makambo tout, bato basali 28 ans de vie commune bakabwana kaka boye. Papa Martin, courage. Koma mobali Martin na minute oyo mpena omona minute oyo boyebisa ekobiste na bino ke na minute oyo tozwi mpena bana Toronto na minute oyo tozwi mpena dossier ya ekobiste. Soki ntango tokobeta dossier na ye awa tobeta ngo nalobaki avant eke na CPI pa JF Ifonge kanga dadi ekangi ye nanu, kanga dadi fo sakana ne nanu, fo tosakana ne nanu, fo tosakana nango nanu. Baje yango bozala nango wana ba ya bapoji wana babia na gwa ya kosakana te. Imagine mwasi aboyi mobali ne Martin alobi ye kaka mobali ye kaka prophète. Prophète awangana mais prophète ba plein ya li, ba plein ya li ozonga giga okota na monde ya kayu bateka lopangu zela tokende nango. Voilà, donc bref biso tobetaki lobi yango wana. Biso toza ba défenseur ya ba innocent, biso tobundelaka, toza la voix des sans voix, tozo défendre ba innocent. Tokende na yo monde eza biloko ekota oyoka kung biloko ekota biloko ekota biloko ekota eza na téléchargement. Kanga dadi kanga dajo exigence na yango yango oyo boye ndenge oza komona biso yango ezosenga mpena mwa boye epuis tokokende kaka boye kaka boye fatigue ya te. Nzela oyo eza molai, toponi nzela oyo po lokola biso todefenda ba innocent, ba innocent sikoyo nde bakosepela. Voilà, alors lelo toye kobeta lisolo moko toujours tobendi kaka na frigo totali te. Fo bokumisa, fo bosambela mpe Nzambe mpona ngai ya ozwi lisolo ya motu boye, moto alobi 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 bino ye fo atika na anonymat, donc c'est-à-dire ye fo bimisa yango sikoyo. Ata kutu ebima euh, copie conforme te, mais osentir que ça va. Eh, okangi yango mpena ya pasi. Voilà, alors lelo toye kosola sur lisolo moko, ndeko na biso moko ya mobali na minute oyo aza na prison. Bolimbisaka, pardon, funa tanga mboka yango rapidement, place oyo bakangi ndeko na biso ya mobali oyo tobeta lisolo na ye tout de suite. Mboka Teddy Mola oyo tokende koma mboka yango nini? Ah, mboka wana nabosanaka nkombo nango trop, mboka yango nabosanaka nkombo na yango trop. Bolimbisaka, pardon, parce que nalinga na ata nanu koma mboka yango. Ah, Teddy Mola, yebisaka koma mboka nango tokende ko. Ah, koma mboka yango nini? Koma mboka yango nini? Chypre. Voilà, donc notre frère congolais aza bel et bien arrêté na Chypre. Alors soki eza ndenge nini, ndeko mobali oyo ana bana misato, azali na mwasi, avanda na mwasi. Yekola kokabela mwasi, yekola kokaba. Sikoyo yo mwasi na yo okabelaka ye te, okabelaka nani? Washington, merci na yo. Janodi Bols, merci. Emile Bamba de Zurich, merci. Merci, merci, merci na Didier Yi. Jérémy na Canada. Close. Yekola kokaba. Soki okabeli mwasi na yo, eosala nini? Ndeko na biso oyo aza na prison na Chypre, tobeta bino lisolo na ye. Azalaki na mwasi na ye. Avant todévelopper, tobeta no lisolo na ye. Aye na mwasi na ye, bazalaki ndako moko na mwasi na ye, bafandaka bafandaka. Eyosala ke ndeko na biso abimisaka rien. Ye na ndako abimisaka rien. Zwa aza na économie, nasalaka, atiaka mbongo na ye. Omoni, omoni papier ya, omoni enveloppe oyo ya kaki, azwa mbongo, mbongo nyonso atia yango na enveloppe ya kaki, abombaka. Soki soki alingaka, atambolaka nango neti na Bacameroun, bana Douala. Ye omona moto aotambola bina bosatiri. Donc Anakle Kumbi, moto nanga Anakle Kumbi, biloko tu aza nango na nzoto. Donc ye butu moi aza nango. Bana Douala, boyebi kombo babengaka yango. Komela biso kaka na sia, parce que moya oloba boye te mpo moto mosu akoloba soni. Mais komela biso kaka na sia, bana bato baleka banzela Bacameroun, Bayaounde, Badouala wana, surtout Douala. Komela biso, nayebisi yo, ndeko wana alalala na ye. So abimi, azalaka na mbongo wana. Mwasi mpe ayebaka na ye te. Jour moko boye, comme par hasard, so avant kota, avant lala, abimisaka yango, abimisi, azwi, atyango na motu ya mbeto. Après ye afaze ntongo lelo otana, abendoko na systématique, azongisi yango, alave, abimi, atambola na mbongo wana. Mbongo wana na kati 10 000 euros na kati ya en espèce. Atambolaka nango, kobanga mpe te bakokanga ye, kobanga mpe te, atambolaka nango. Ndeko mobali oyo, mwasi ata asengi nde moko mosusu kutu na palais, saki ya fufu esilaki, mwasi abengi ye, aza libanda. Mwasi ya biso alobi: "Ah, omaka mokolo mokolo bokango makambo nyonso eyaka." Mwasi abengi ya biso, alobi: "Ah, ozoya bongo, somo ezali lekata na nini na Exotique, sombata, sombata sac ya semoule ya 5 kilo wana." Ya bino: "Ah, mais obike nasolo mabende awa te." Ana rien, ye azalaka na eloko te, ye aza, ye alelaka kaka. Aye mpe na ndako, aya akuti mwasi asi alambaki makambo tututututu. Mwasi asi aservir ye likolo ya mesa. Bayebisaka osomba fufu, osombi te, oyokuta badi fo tuna abo oyebisaka oza mbongo, tozwi mbongo. Rien, ye tellement ye abombaka masolo na ye. Donc voilà, tokodévelopper yango nsima, tobeta bino lisolo nde lisolo ezali. Eyosala ke mokolo wana, ntango alali, tellement abetaki de Guinness Big Stout. Oyebi Guinness oyo monene wana, abetaki yango deux ya gaya ya malili. Alebi na pondo ya limbondo na Thomson batumba ya gaillard na badi wana moto ako batielaki ye sali nde ezala lokola babenga bathermos wana. Ntango ya fongoli mwa milinga wana ezobima na fatigue wana, lere abeti kumanima, asilisi badi na nini, asilisi de Guinness mpena malili na dose. Oyebi asala nini? Ya banda koronfle kaka kaka na kiti avandaki wana, kaka kro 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 kro. Osasi non mais, oh, mais qui est là là tu olala kiti. Ah ok, comme par hasard moto bazali baspiti bapongi wana bani bani, mais ayebi ke no yandankale fo eza yandankale, bakontrolaka kontrola yandankale tous les jours. Ntango akei, mwasi mpe azali libanda, mwasi aseneti wana nde na chambre te. Ye mpe so ayokaki mwasi te, so ndeni mwasi atemi kaka na porte, ye azomona mwasi te, abimisi yandankale. Mwasi atalaka, amoni enveloppe moko ebimi, azwi yango, akoti yango na sambetu. Tellement qu'il était fatigué, il faut alala. Bandeko nanga, ntango alali boye, mwasi siko abangi. Oh, moto danga amoni mwasi, amoni abimisi enveloppe moko na akoti yango na sala nini, atie moto, alali, akei. Donc d'habitude asala yango, mwasi tema na amona te, moye mpo ayebisa te. Mwasi ndenge amoni o mwasi abino, en tout cas enveloppe yango fo ayeba oyo oyo koza mobali nanga kozala kisi te, atya kisi wana moto ambeti nde toyokaka. Nayebisi yo, mwasi mpe natiki, alali. Mwasi aya pena bo azoningise pena bo rien, mwasi azoningise pena bo rien. Mwasi apusi ye kuna pena, apusani mpe pongi ya liwa, pongi ya liwa. Encore encore na de mingonzo ya gaillard ya Guinness na fufa moto na Thomson wana, gu elengi wana. Na akitisa na ta akitisa na Guinness, bolibisa, pardon, ta akitisa na Guinness intambala moko ale ememi ye na deuxième monde. Akei, ntango akei, bandeko na ngai, nayebisa bino, mwasi akoti, atala boye, alali, aningisi boye, alali. Mwasi te, nga funa mona eloko eza na kati awa, il faut namona yango parce que soki eza kisi, donc faut nayeba mobali oyo tozala nazala ndenge nini, mpo tosi toboti bana misato boye, mais yabimisa eloko moko ngai nayebi te. Abimisa enveloppe moko boye na nini, et puis enveloppe yango so eza eloko mabe te, ok, ntango ata mosu ata kuna na likolo ya mesa moko boye akitisi yango, mais ye akamati enveloppe wana, abimisi yango, atiango na dossier ke ya quelque chose. Donc mwasi agere mpena agele temps na ye, azozela nano nano retour na ya bangozi ezobetama kuna. Mwasi, bon, c'est bon, heure ekoki sikoyo nakesala opération. Mwasi aki abouge mpena boye, abengi na komone, rien. Abengi ata ba 5 6 fois, rien. Abouge na likolo boye, rien. De so alamuki, aso akeba, akeboye gauche, ake akeboye droite. Mwasi akosika liboko mpo abimisi nini wana nde. Mwasi abimisi, ata na kati boye, nayebisi yo, babillet. Ah, mwasi elengeli ye te. Eh, mwasi atangi babillet, atangi babillet, mwasi azokonte mpena babillet ko, azokonte babillet, akonte babillet, badisha bango na kati. Ah, mwasi abi, mais non, c'est pas possible, moto oyo aza na lar. Ah bon, totala. Mwasi mpe akamati, akati non, ezalaki mbongo, on dirait ezalaki ba plus de 10 000 eblo mwango. Mwasi azwi, akati 5 shaba, mwasi abongoli 5 000, atyango akote mpona mwasi ayebika kozongisa ngo, me azwi 5 000, atya kota, bombi ngote. Même tala mokambo ya liboso, réveil esonne, bu alamuki, aki alave. Donc ntango réveil ezosonne, donc lere obima, mwasi lere olamuka, mwasi mwasi adela na masolo ta, mwasi alalili na boule. Ntango azolamuka, mwasi omona ye na molili nango, mwasi amoni ndako obimisa mwasi abi, ok, c'est bon. Akepa kota na douche, alave, asi c'est bon, chéri, aketa, ok, c'est bon. Na pokwa, na pokwa aki place akendeki. Bandeko, atikaka kobeta lisolo te soki mbongo elimwa ndenge nini, abeta lisolo te. Avanda eyosala ke baye kodiscute na mwasi. Ah, discussion moko soki ndenge nini. Ah, mwasi abisaki ke non, oyebi ke yo motema mabe. Po mwasi soki azozela tuna ye, atunaka mwasi te. Soki mwasi ya bino ye abimisi discussion, peut-être azolinga nabeta eloko moko boye mpo makambo ebima. Mwasi abinga mpe na kobeta yango te. Na biso na discussion wana kaka ye tellement azali ba vertige, ayebi te mbongo neke wapi, azoyeba te. Bakabona bandeko na nga, mobali akenda, mobali akenda. Ntango ake quelque part, adeside moko, adeside asi mwasi abi: "Non, non, non, nga kofana mwasi ya bote, tokabwana." Bakabwani. Lelo tozosola boye, mwasi basala vie na ye, abala na ye mpe yango sa. Mais ndeko na biso oyo ana prison na Chypre, ndeko ake na Kinshasa, akebala mwasi moleke. Oyo makambo okomaka soki soki oza na maîtrise te, okoma ebale ebale emami ebale. Ake abale, esimbi te. Azoki kuta abale, esimbi te. Kuta abale, esimbi te. Après aye kosala connaissance na fille moko boye na Canada. Balingani na fille na Canada na masolo tititititi. Invitation po azali na mokanda ya 10 ans. Invitation, fille antina invitation, ake Canada. Ake Canada kuna, akutani mpe na fille yango, makambo nyonso to pepele pepele, mama, c'est bon, esili. Fille yango sikoyo aza na petite sœur na ye, aza na Chypre. Sœur oyebisi, alobi: "No, omoni ndenge ozokende wana, eske mo eza te okende kobimisa?" Talaka bolingo sikoyo mpona epenga no Chypre yango, okende kaka kobimisa, kobimisa ndeko na ngai taza kuna ye solo na Chypre. Oh non, mais pas de problème, nobimisa ye, pourquoi pas? Eza ndenge nini? Tina tina bafoto, oluka mwa ressemblance nde ezalaka kaka. Ya oti Canada, akiti na France, azongi. Azwi parce que après azwaki ndako na ye moko. Après okabwana, mwasi azwa ndako na ye moko à l'aise, tutututu. Alinga oyo esimba te, alinga oyo esimbi te. Bon, voilà, bref, aye kouta Canada, azongi. Ntango azongi, babi avandisa ndako na ye moko, avandisa yango kitoko, place avandaka ye moko. Aye kodécider soki faut akende Chypre. Ake, akomi na Chypre, nayebisi yo, bakanga ye. Epare kuna na Chypre yango, soki okende, keba, bato oyo babimisa bato ba Chypre wana, keba na badoki. So osali erreur, soki erreur esalami, yebaki en tout cas bakobeto pronto moko ya kosala. Babeta ye pronto, bakanga bango, ye na fille wana okenda kobimisa. Donc na ye na fille wana baza na boloko sikoyo. Fille ndenge aza wana, entre temps ye mosala esi ekufi po lelo 4 mois yango aza kuna na prison. Mosala na ye ekufi, mosala ekufi. Alors fille wana kutu, soki babimisi ya bango ye, bakorefouler bango fille wana. Mais ye sikoyo ndenge aza déjà, donc mosala ekufi, ndako kote, ndako ya bato po afuta 4 mois suite te. Donc oyebi kaka awa, oyebi suite awa nde ezala. Abenga mwasi ya Canada. Mwasi ya Canada ebisi: "Oh, sikoyo nga na osala nde?" Parce que esengaka mbongo, avocat, bani bani. Mwasi ya Canada abenga, aza na mbongo te. Nde sikoyo aye na choix te, aye kobenga mama bana na ye. Mama bana sikoyo lere abengi mama bana: "Oh, bonga sikoyo na osala nini? Nga kutu ozala na yo, opesaka ngai eloko te." Donc baraison mosusu esala mpeke mwasi wana bakabwana na ye eza par rapport ya comportement na ye. Donc ndeko na biso wana na Chypre kuna, moto ya motema malamu, moto ya motema mawa, so olingi osunga ndeko aa na Chypre, aa na prison na Chypre, nayebi te démarche nini tosala. Alors nana oba boye, omoni nde tozalaka na basi na ndako, mwasi faut okabelaka ye. Kolingaka te ke heure nyonso tu mwasi, c'est-à-dire mwasi abeta motu heure moko boye mpe eza mpe, eza mpe dignité te ke fufu na moko olia fufu esili na pale, mwasi faut asenga bavoisin bozala na bango, asenga bango mwa loso, mwa nini. Oya na poto, bato ebele baa na poto awa, ils arrivent même pas s'organiser, bayebi organisation te. Bokabona na mwasi, yo okabaka te. Mibali ya boye bazali. Mobali mona na memata mwasi te na restaurant te keno: "Chéri, ah, lelo namoni mpe tata tuna." Donc mais ozobomba lar ata bino moko. Sikoyo faute eza ya nani? Bilingalinga, oki kolinga mwasi moko boye, mwasi yango sikoyo atindi okebimisa leki na ye na nini. Un temps ye abimi Pilato, ntango bakangi yo abimi Pilato, awanga na sima mboka bio te, nana mbongo afuta avocat te. Parce que un temps tala nano obebisi mosala na yo, ndako oyo okuta bakumba bachange déjà banini tout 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 4 mois babi kuna mpona osamba il faut 1 an. Mais miti oyo aza nano kaka nanu parce que l'air ntango bapesaki ye droit azwa asolola mpo aluka nde na kozwa avocat nde aye kobenga sikoyo nini après mama mwana ye mama bana ye koyoka masolo wana. Soki okomi koluka basalela cotisation. Tozobetaka ntango awa bandeko bozalaka baresponsable. Il faut assumer responsabilité na yo. Omona mutu mosusu mwana bana na ye moko akipa bango te. Maki alinga mwasi mwa aza na bana akomi ko c'est-à-dire donc kuna ye nde papa. Hein, wa tonton. Moni kuna otika ozala tonton otika na tonton tina suko ozala tonton. Bim konsu so sel ku erreur otuna vie na ngami de public. Pokozwa ni makoko. Apozo ni mutu. Bato baza kolinga kozwa responsabilité te. Mobali alingi kokabela mwasi te. Mobali alingi kokabela ne mpona ye oyo mosusu bazalaka mwana neti so akabeli mwasi na ye. Non. Soki mwasi yango aza mwasi oyo obalaki. Yo oza na ekonzo ya kosakana te. Nayebi moto moko mama na yo abota ye kutu na mama ne kutu abota ye. Nga nasombela mama na ata lipa te. Na carrière nyonso ya vie na ye ana plus de 50 ans. Nga nasombela mama na ata lipa te. Mama na ye moko aboti ye. Mwasi nalelaka kaka. Nazo mobala ndenge nini? Oa mobala ndenge nini? Parce que lelo okekanga makuna na Chypre. Nani oya obibisa yo? Voilà bandeko na ngai, moi partage ozali nango lelo yango oyo. Meka ko partager émission na biso oyo. Meka vraiment ko partager. Oza malamu mingi. Merci beaucoup. Stade de Martyrs et comme stade à Liwa. Quelle grâce! Bandoki, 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 basangani na stade de Martyrs. Mawa nyonso wana ye eloko bozobosana o jugement ya suka ekozala. Bandoki bandoki bakadia basangani na stade de Martyrs. Mpona koboma baino mawa o mpona koboma bafamille ya bato nyonso wana ye mpona bisengo ya mokili nyonso wana ye mpona bomengo ya mokili eloko bozobosana o jugement ya suka ekozala. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Galates 6:7. Nyonso bozosala bato Yesu akufela bokofuta un jour banchor. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Bango nyonso bapoliticien, bango nyonso bacomplice, bafaux pasteur, bafaux chantre. Nzambe akojuge bino na mabe bozosala na mboka ya Kongo. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Bango nyonso politicien, bamusicien, bafaux pasteur, bafaux chantre. Nzambe akojuge bino na mabe bozosala na mboka ya Kongo. Les femmes sont violées, malmenées, maltraitées, abusées, mawa mingi. Il n'y a pas de vraie justice dans le monde. Nous attendons la justice de Dieu. Stade Martyrs eza mpona loisir. Félicitations. Mopepe ya mbula elekeli ngai yo, ngambo ya ebale, buji na maboko, chérie. Boni lisusu okangaka ndakati ya bolingo, aspe na kobondela ozongisa bolingo yo esilaki te. Lelo yoke yo, lelo yoke yo, chérie ya mama ate, nani alula yo te oo, nani alula yo te oo, na kitoko na yo. Nasengaki na Nzambe po tovanda sekoseko, nabondelaki makasi aspe ya mama e. Nakotaki bandako ya Nzambe nyonso ya mokili, nabondelaki makasi aspe ya mama e. Nani alula yo te oo, nani alula yo te oo, na kitoko na yo. Nasengaki na Nzambe po tovanda sekoseko, nabondelaki makasi aspe ya mama e. Nakotaki bandako ya Nzambe nyonso ya mokili, nabondelaki makasi aspe ya mama e. Natikali na mawa mawa eh? Mokili ya Nzambe makambo maleki yo, mokili ya Nzambe makambo maleki yo, mokili ya Nzambe ya Nzambe mokonzi yo, epai ozali ngai awa mawa na motema ye. Mokili ya Nzambe makambo maleki yo, mokili ya Nzambe makambo maleki yo, mokili ya Nzambe ya Nzambe mokonzi yo. Tokoka. Yo ase mwana mama e, Yambo nini nga na mema ye, yo ase ya bolingo, moto nini nga na boma o, yo ase mwana mama e, Eki ya Romarike, yo ase ya bolingo, Fami ya Mamoniki o.